Lokumu mpe masanzoli mpona ete tozwi mwa ntango ya kobika oyo Nzambe alaki biso mpe ezali kokokisama solo. Liboso tokoka kobondela, nalingi ete tokoka kotanga mwa batiteli misato ya makambo ya liloba na mokanda na Ecclesiaste, Ecclesiaste chapitre 3 na verset 11. Ecclesiaste 3 na verset 11. Dieu a fait toutes choses bonnes en son temps. Nzambe asala makambo nyonso malamu na ntango na yango. La pensée de l'éternité. Mpe atie kati na mitema na bango likanisi oyo ya seko na seko. Saisir l'œuvre que Dieu fait. Ata soki moto akoki kososola te mosala nini azali Nzambe azali kosala na ebandeli mpe ti suka. Na verset 14. Que tout Nayebi ete oyo nyonso Nzambe asalaka valeur éternelle. ezali na lotoma ti seko na seko, ezali na eloko ya kobakisa te mpe moko ya kolongola te. Ainsi pour que l'on Nzambe asala nyonso boye mpona ete bakoka kobanga ye. Verset 15. Ce qui est a déjà été depuis longtemps et ce qui Oyo arrivera esi esalama, depuis longtemps. yeba ete yango ezalaki deja, mpe oyo ekokokisama yango mpe esi esalama banda kala, mpona ete Nzambe Faire ressortir, car Dieu fait ressortir ce qui a azongisaka bobele makambo oyo esi eleka. Parole de Dieu. Ti awa oyo ezali eloba na Nzambe oyo ya bule mpe ya motuya. Mpe biso tokoki koloba lisusu lokola bateyi, tokoki kotatola ete oyo biso nyonso tozali kosala ezali na ntango na yango mpona seko na seko. Ce qu'il fait, tout. Oyo nyonso Nkolo azali kosala mpe oyo nyonso azali koloba, Sa validité. yango ezali na ntina na yango, mpe moto moko akoki kobongola eloko moko te. Mais nous voulons nous accrocher Kasi biso tolingi sasa yebi kotelema aux actions de Dieu. na oyo ezali misala nyonso ya Nzambe mpe na maloba ne nyonso. Accrocher. Bongi na biso tokoka kokangama kaka wana. Rendre à nouveau l'honneur. Tozali awa mpona kozongisa matondi epai na ye, kokumisa ye mpe konetola ye. Qui nous bénira aussi. Nandimi ete ye akopambola biso soki biso toye awa Ouvert mitema na biso efungwami et plein de désir, alors il nous donnera. mpe totondi na posa nyonso, tokoka mpe akozopesa biso oyo nyonso tozali na ezali bosenga na biso. De devenir plus semblable à lui. Oyo eza posa na biso monene ezali ete tokokana na ye. L'un des auteurs de chant chante: Ndeko moko ayembaki, alobi ete Yesu, ngai ngi nakokana kaka na yo, yango nde ezali posa na ngai, mpe wana etondi elikya kati na ngai. Mpe yango ezali oyo ezali elikya na biso nyonso, tokoka kozala lokola ye. Mpe Nkolo apesa biso ngolu na ntango oyo mpe ye akoka kopambola biso. Tokoka kotelema mpe tokoka kobondela biso nyonso lisanga. Père céleste, Tata na biso ozali likolo, fond de nos cœurs, nous kouta na motema na biso mobimba tozali kozongisa matondi mpo na ngolu oyo opesi biso fidélité. mpe mpo na bosembo na yo. Nkolo, tozali kozongisa matondi mpo na liloba oyo na bule Et nous aussi, mpe nous ne pouvons que mosantu. nous écrier avec Mpe biso tokoki koganga kaka na kokangamaka na moto oyo na Nzambe. ce que Dieu Biso fait tososoli ete oyo nyonso Nzambe azali kosala est valable à une valeur éternelle. yango ezali na motuya mpo na seko na seko, eza na eloko ya kobakisa te mpe eloko ya kolongola eza te. Ainsi, Mpe Nzambe asali yango boye na ntina ete afin qu'on le craigne. Bato bakoka kobanga ye. Nkolo moyengebene, toza liboso na yo Nous sommes na ndenge tosangani awa. Nkolo, biso tosangani awa en ton nom merveilleux et na glorieux, nkombo na Jésus, oyo ya et bule nous mpe savons, monene ya Yesu Kristo, mpe toyebi ete Nkolo, liloba na yo ezali solo. ton peuple, Biso libota na yo tolingi na kobakisa eloko moko te, retrancher non plus tolingi mpe kolongola eloko moko te, kaka oyo Nkolo, kaka oyo obongisi ntina na biso. Biso toza na posa ete tondima yango mpe tozongisela yo matondi mpe lokumu. Mes frères, de bénir mes Nkolo, sœurs, pambola ndeko mobali, ndeko mwasi, pambola biso nyonso, de près, biso nyonso oyo tozawuti pembeni mpe misika. O Nzambe na ngai, oyebi mitema na biso, oyebi baposa na biso, mpe yo ozali na makoki ya kopesa biso oyo nyonso tozali na bosenga na biso. Tout ce que nous attendons de toi. Merci Nkolo mpona maso tozali kozela kowuta epai na yo. Fait. Nkolo, longola oyo nyonso ya mabe ezali kotelemela, ezali kopesa libaku kati na biso. Oyo nyonso okoki kobika liboso na yo te, Nkolo, longola yango. Nkolo, tika ete tokoka kotelema kaka liboso na yo na kondima, yo moko okoka kosalisa biso. Netolama na nkombo no monene, nkombo na Yesu Kristo. Pambola biso na poko oyo, pambola ndeko mobali, pambola mpe baoyo bazwi ntango ya kokoma te, baoyo bazali na mibembo mpe kopema, pambola libota no mobimba, pambola mpe baoyo oyo bapesaki biso, Nkolo, bambote na biso kowuta kuna na mboka oyo ya Baris. Pambola biso mpona mpe lokumu mpona nkombo na yo. Amen, amen. Tokoki kofanda. Eteni ya likomi oyo totangi na likomi ya Ecclesiaste chapitre 3, yango ezali na motuya mingi. Lelo oyo ntango nazalaki kotanga na Evangile ya Jean chapitre 7, qu'il y a eu, qu'il y a et qu'il y aura vraiment un temps pour tout. Ngai nasosoli ete ezali na ntango mpo na makambo nyonso. Je vais revenir à Jean. Nakozonga na mokanda ya Yoane, kasi tokende na mokanda na Ecclesiaste chapitre 3 kobanda na verset ya liboso. Ezali na ntango mpo na nyonso. Ezali na ntango mpo na likambo nyonso na se ya mokili oyo. Eza na ntango ya kobotama, eza na ntango mpo na moto mpe akufa, eza na ntango ya kokona, mpe ezali ntango ya kobuka oyo yo okonaki. Yango ezali kokoba. Mpe koyeba ete nyonso ezali ntango ezali na mpo na nyonso na se oyo. Ezali na ntango moko ya koloba, ntango nyonso ezali na ntango na yango ya kolinga, ya koyina, bitumba. Yango nde Ecclesiaste azoloba na biso chapitre 3 na verset 8. Nyonso to ezali na ntango na yango. Motuna ezali ete ya koyeba soki tokoki kokota na makambo na nzela na ngolu na Nzambe, na mwangu na Nzambe, kotalelaka ntango biso ozali kobika, to toyeba soki biso tokomi solo, biso tozali koyeba ntango na biso, oyo nini Nzambe abongiseli biso. Kuna na verset 14 wana, moto na Nzambe azali kotatola ete: "Ngai nasosoli ete oyo nyonso Nzambe asali, yango ezali na motuya mpo na seko na seko. Yo okoki kobakisa eloko moko te, mpe yo okoki kolongola eloko moko te. Mpe Nzambe asali nyonso oyo na ntina ete bakoka kobanga ye." Nzambe asali yango lolenge wana. Ezali na ntango mpo na nyonso, mpe tokoki kobakisa eloko moko te na maso Nzambe asali mpe oyo alobi, mpe tokolongola eloko moko te. Tokoka kofungola mokanda na Yohani chapitre 15 na verset 7, toyebi ete o ntango na ngai nano ekomi te. Kasi liboso ya kokoma na verset 4, tobanda nano na verset 3d na Yohani na chapitre 7 na verset 3. Mpe bandeko na ye bayebisi ye: "Kende, alongwa mosika mpe kende kuna na mboka na Jide, na ntina ete bayekoli na yo bakoka komona mpe misala oyo ozali kosala kuna." Mpo na ete moto moko akoki kosala makambo te, akosala eloko moko te soki azali kobombana, soki alingi ete bakoka koyoka ye, bayeba ye. Kasi oyo olingi kosala makambo ya ndenge wana, tika ete yo monisama na mokili mobimba. Tokoka kotelema nano awa wana mwa. Litangi oyo. Baoyo bazalaki bandeko na ye katikati na nzoto mpe bamonaki oyo nyonso to azalaki kosala. Mpe nakoki kotanga lisusu na mokanda na Luka to na Mark to na Matthieu, ezali place moko balobi na ntina bandeko na ye na Matthieu chapitre 13. Mpona ete baoyo nyonso ezali kowuta na babunzami Nzambe bayebi te eloko nini Nkolo, bayebi te ke Nkolo azalaki mpe na bandeko na se oyo. Na Matthieu chapitre 13 ekomami ete, na verset 55 ekomami ete, Matthieu 13 na verset 55, ye azali mwana na charpentier te, mpe mama na ye azali kobengama Maria te, mpe bandeko na ye Yakob, Simon mpe Jude. Mpe bandeko ne basi bazali katikati na biso te. Kasi mayele ya ndenge oyo ewuteleli wapi? Na verset 57, bango ekomaki eloko ya libaku na ntina na ye. Kasi Yesu alobi na bango, mosakoli moko, bango bazali koyina ye kaka soki azali na esika na ye mpe katikati na famille na ye. Na 58, na ntina na yango, na esika wana kuna ye asalaki bikamwa mingi te na ntina ya kozanga kondima na bango. Tozonga na mokanda ya Yoane chapitre 7. Wana oyo bango balobaki na ye ezalaki malamu. Nkolo akokaki kosala katikati na kobombana te kaka epai mpo na bato nyonso, kasi baye ebongaki ete akoka kosala na miso na bato nyonso oyo azalaki kosala na mwa ekuku, na kati na kuku na kobombana na mwa bandimi mike. Ntango mosusu ezali kolakisa ete bango batutamaki mabaku mpo na bango bazalaki komona makambo oyo nyonso to ye azalaki kosala. Mpe bango balobi ete soki olingi na verset 4, olingi kosala makambo ya ndenge oyo, tika ete bato bakoka koyeba yo, milakisa, mpo na ete moto moko azali kosala te na kobombana soki alingi ete ye akoka koyebana na bato ebele. Ezalaki te wana etati ete yo olinga ete bakoka koyeba yo. Biso tozali komona ete makambo makanisi oyo ewuti na bato na mosuni, kasi babosanaki ete eloko nyonso ezali na ntango na yango. Mpe biso tokoki kokoka kotalaka kondimana nyonso ya kala mpe na oyo ya sika, eloko na eloko ezalaki na ntango na yango mpo na ekokokisama mpe na esalama. Ntango Nkolo na biso alingaki kobotama, wana mokonzi Auguste abimisaki mobeko, alobi ete bato nyonso bakende kozala recense na esika nyonso ye azali. Mpe ye Nkolo abotamaki na Betelehem mpo na ete ebongaki ete bango bakende kuna. Nyonso wana mpo na ete ntango ekokisamaki, mpe na Nzambe nyonso ezali kokokisama na ntango, makambo nyonso, bilaka, bato nyonso, nyonso ezali kokokisama na mpo na Nzambe na ntango na yango. Makambo ezali mosika te, me yango ezali kokokisama. Ntango Nzambe alobaki na Abraham ete nakobimisa libota na yo Israel nsima ya 400 ans, nyonso tu ekokisamaki ntango ekokisami. Moto azalaki wana, sango moko ezalaki wana, mpe loboko na Nkolo etelemaki, ezalaki wana, nyonso to ezalaki wana, nyonso ezalaki kokokisama. Yango nde ezali biso tozali kobika lisusu mpe likolo ntango nyonso. Ntango ya Nzambe soki ekokisami, oyo nyonso ezali na mwango na ye, yango ezali kokokisama, kolandana moko likolo na misusu. Ezala bato, ezala ntango, mpe liloba oyo na lilaka, sango, nyonso oyo to ezali katikati na yango ekokokisama na ntango na Nzambe. Wana ata biso esengi tokoka kokota na makambo wana te, kasi esali kaka ete biso Nzambe akopesa biso oyo ekoki na biso mpo na tobika yango. Na verset 5 yango ekomami boye na Yoane 7 na verset 5: ata bandeko na ye bazalaki kondima ye te. Bango bamonaki nyonso, me kasi ntango ezalaki nanu te mpo na bango. Na verset 6, Yesu azongiseli bango eyano ete: ntango na ngai nanu ekokisami te mpo na bino. Ntango na bino ezalaka kaka na ntango nyonso. Bino boza kokanisa ntango nyonso ezali kaka, kasi Nkolo alobi ete ntango na ngai nanu ekokisami te, kasi ntango na bino ezalaka kaka na ntango nyonso. Bino boza koluka kosala nyonso tu na ntango nyonso, mpe eloko moko ezali kokoma te. Kasi wana ntango na Nzambe ekomi, yeba ete makambo nyonso mpe oyo nyonso tu Nzambe abongisaki na bokonzi na Nzambe, yango ekosangana mpe yango ekokokisama. Nyonso tu ekoleka malamu. Moto moko akozala na ntina ya kolinga kosalisa moninga te, kasi biso tozala na eloko moko kaka ya kosala, tokoka kokota na molongo mpona tokoka kosalela Nzambe, tokoka kolanda ye mpe tosalela ye mpo na ntango ya ye. Nkolo alobi ete ntango na ngai nano ekomi te, me ntango na bino ezalaka kaka ntango nyonso. Mokili ekoki koyina bino te, kasi eyini ngai, elingi ngai te, mpo ete ngai nazali kotatola kotelemela ye mpe misala na ye nyonso tu kolakisa yango ete ezali mabe. Bino bokende, kasi bino bokende kuna na lisanga wana, ngai nakokende te, mpo ete ntango na ngai nanu ekokisami te. Bokoka kotala eloko wana. Wana bango bakendaki, basali ata 2 ou 3 jours, nsima ye aye kolanda bango. Bayebisa bango ete ngai nakoya na elulu wana te, na lisanga wana te, ntango na ngai nano ekomi te. Solo nanu ntango na ye ekokisamaki te. Na verset 8 abi ete bino bokende, bino bokende na molulu wana, na lisanga wana monene, ngai nakokende kuna na fete wana te, mpo ete ntango na ngai nano ekokisami te. Nsima ya mwa ntango, ezala mikolo 3 nsima, bato bamoni soki bizalaki biso tomonaki ye, biso tolingaki toloba toza ete biso mpe tozalaki na ntango azalaki koloba ete ngai namati na lisanga wana mpo ete ntango na ngai nano ekoki te. Soki biso tomonaki ye na ntango wana, tolingaki tokanisa nini? Kasi nazokoba kotanga awa na verset 9. Ezali lolenge wana nde asololaki na bango mpe atikalaki na Galilei, mpe bandeko na ye bakendaki na fete wana, me na nsima na yango ye mpe aye komata. Kasi bino wana bokoloba nini? Nsima na nyonso ye aye mpe komata. Lokola mwana na moto, ye azalaki mosakoli. Lokola mosakoli, ye akokaki koloba kaka oyo ezali solo na ntango oyo ya ye. Ye bongaki akoka kozela ete nyonso ekoka kokokisama lokola yango esengamaki ntango ye akokoma kuna na Yerushalayim. Wana na mwa ntango moke koleka, ntango mpe ekokisamaki. Bandeko mpe balingami, biso totondi na esengo soki tokoki koyeba liteya oyo katikati na biso, soki tozali na makasi ya koloba ete ntango na biso nanu etele ekoki te, ata bato bazali kotindikwa na makasi, sala boye, sala boye, te bino bokende, nga ntango na ngai nanu ekoki te. Lokola nalobi ete nsima mokolo 3 ye akendaki kuna, mpe ntango na ye nde ekomaki. Moko na bango aningisi motu, alobi ete o Nkolo na biso, ye ayebaki te ke ye akoya mpe na fete oyo. Bango bazalaki komituna. Kasi ezali oyo likanisi oyo biso tozali kolanda te, kasi biso tokoki tozali kokanisa lelo koyeba ete soki ntango na Nzambe ekoki, ete makambo nyonso oyo ye abongisaki yango ekokende na alima. Ezali kaka na ntango wana, soki ntango na ye ekokisami. Tokoki komona bamisusu bakei na bafeti na lisanga kuna, bamisusu bakei na banzela na bango. Tokoki kotala mpe koloba lokola bato bazali kotala. Tolobi ete ntango na biso nano ekoki te. Soki otali bato nyonso bazali kosepela, bazali lisanga ya malamu, kasi biso nano bazali kososola biso malamu te. Biso toyebi nano te lolenge nini makambo ekoleka. Biso tozali kozala, tozali kotala nyonso tu lokola bato kotala biso, okomoni ete tozali koyeba te nini biso tozali koluka. Ezali ndenge wana te, ezali solo te. Biso toyebi eloko nini tozali kolanda, mpe toyebi ndenge nini makambo ekosalama, mpe toyebi ete yango ekosalama kaka na Nzambe elongo. Ebongi na biso tokoka kozela ntango na ye ekokisama. Tokoka kotala ete Nkolo na biso alobi ete: "Bokende, ngai nakoya te." Mpe nsima elobi ete nsima ya bandeko ne bakendaki na feti wana, na lisanga na monene, ye mpe akendaki. Ntango bandeko na ye, na verset 10, bango bakendaki na lisanga wana ya kosepela, mpe nsima ye aye komata. Kasi ye akendaki te bakoka komoni ye na pwasa. Ye akendaki vraiment na kobombana, na verset 11. Kasi wana na katikati na lisanga wana, na feti wana, Bayuda bazalaki koluka ye, bazoloba ete: "Ye azali wapi?" Na verset 12, mpe katikati na bato ebele wana bazalaki kosolola na ntina na ye. Bamisusu bazalaki koloba ete azali motu moko malamu, bamisusu bazalaki koloba ete te, azali motu mabe, ye azali oyo azali kozimbisama bato. Tala makambo oyo ezalaki na ntina ya Nkolo na biso. Ngai natangi yango na journal, mpe na otanga yango katikati na Biblia. Nkolo moko wana kaka wana, makanisi ndenge na ndenge kati na bato, mpe katikati na bato baza koloba ete bato bazali koloba na ntina na ye. Na lolenge mosusu to moko na ndenge na ndenge oyo ezalaki na motuya, bango nde bazalaki kosolola, kasi yango ekokaki kobungola etina moko te. Kaka bango nde bato wana bazalaki koloba na ntina na Abraham, na Moïse, to bato nyonso tu Nzambe atindi oyo nyonso to azalaki kati na bokonzi mpe mwango na ye, na oyo atindami moto ya liboso. Yango ezalaka toujours na ntina ete na ye nde bato balobaka. Liboso ezalaki Jean Baptiste. Na ntango na kala ezalaki baprofete mosusu. Na Jean Baptiste balobi ete azali motu moko ya mayele te, amelaka te, alataka kaka bilamba ya banyama. Kasi oyo tolobi awa na ntina na Nkolo, mpe balobi mpe na mingi na ntina na ye. Yango ezali kosala biso mpasi na kotanga yango ntango bakoloba na ntina ya Nkolo na ngai mpe Mobikisi na ngai. Oyo ekomeli ngai mpe ekomeli ngai. Wana nyonso to ekomelaki ezalaki na oyo ekokaki kokomela ye te, kasi ye azwi esika na biso, azwi nzela ya Gethsemane ti na Golgota, kouta kobotama na ye ti na kobakama ne na ekulusu. Bango basololaki mingi na ntina na ye. Bamisusu bazalaki koloba ete ye azali moto malamu. Bino bomonaki oyo nyonso elekaki, ete bato bakufa miso bamonaki, bato bazalaki na balèpre bango bakomaki malamu, bato oyo ya masumu bango bazwaki kimia mpe bakendaki, misusu babikisamaki na nzoto, balimbisamaki. Mpe bato yango bazalaki koloba ete ye azali moto malamu. Tokoba na kotanga na verset 12. Bamisusu baza koloba ete te, ye azali mozimbisi ya bato. Solo, bato bakoki kokanisa ndenge na ndenge na ntina ya motu ndenge azali kokanisa. Motu na moto azalaki na likanisi na ye. Kasi botika ngai nakoka koloba eloko oyo: baoyo nyonso bazali ya Nzambe, bango bazali koyeba ete na ntango nyonso eloko nini Nzambe bazali kososola oyo Nzambe atindeli bango. Ntango nyonso bango basosolaka yango. Bango batikaka kotala kaka ezali na libanda te, kasi bango bazali na boyokani na Nzambe mpe bayebaki ete oyo nyonso epesamelaki bango. Bamisu bazali koloba ete ye azali motu moko malamu, biso bazali koloba ete te, ye azali mozimbisi ya bato. Soki biso tokotala likambo oyo, Nkolo na biso, ye azalaki mokonzi na bakonzi ya ye na baoyo ya ye, kasi bango bandimi ete, Jean 1 na verset 11, bango bamonaki lokola motu moko oyo azali mopaya katikati na mboka. Mosala na ye, bayebaki yango te. Bango, soki ezalaki basaba to makambo mosusu, bango bazalaki koyeba yango. Bango scribe bayebaki ete ntango nini esengaki ete kokata na ngenge, mokolo nini ya mokolo ya saba. Kasi ntango bayokaki ete abikisi motu, bango bazalaki kotomboka. Kati na bango baza komonana bazali malamu, kasi na kati na bango eloko te, bazalaki na boyokani na Nzambe te. Nkolo alobi ete: "Ntango na ngai nano ekomi te." Abi ete: "Bino bokende, ngai nakoya te." Mpe wana ntango ye akei, mpe na nsima ntango moke ye mpe akendaki. Nsima mwa ntango eleki, makambo nyonso ebongolaka. Ekozala lolenge moko na ntango biso ezali kobika. Wana biso tokosala ata makasi moko te, Nzambe ye akokokisa mwango na ye na libota na ye. Amen. Na suka, makambo elekaka kaka mbangu. Liboso ebongi na biso tozela vraiment na kowumela. Mpe biso tosoyebi ete banda mokolo oyo, banda na ntango na Adam, biso ezali kozela boyei ya Yesu Kristo, kasi esalamaki ata ba 4000 ans eleki. Kasi ntango yango ekokisamaki, ntango ekomisaki makambo oyo nyonso tu ekomami na Bible, yango ekokisaki moko likolo na mosusu. Ekozala lolenge wana na ntango na biso. Bato ebele bazali kolobaloba, kasi wana etali biso te to na etali moto moko te. Kasi na ntango ya kala, bato bazalaki kokanisa na ndenge na bango na ntina oyo ya Branham. Par exemple, bato mosusu bakoloba ete ye azali moto na Nzambe. Soki azali moto na Nzambe, takoki kosala makambo ya minene te. Misusu bazalaki koloba ete ye azali kozimbisa bato, ye azali sakoli ya lokuta, ye azali kobatize lokola biso te. Moko na moko azalaki koloba na ndenge na ye. Bango bazalaki kosambisaka kotala oyo ezali na makanisi na bango, me bazalaki kotala te Bible alobi. Ebongi na biso totalaka makambo kowuta na likolo, no na ndenge nzela na nzoto. Ebongi na biso tokoka komitia na ndenge Nzambe azali komona yango ndenge Nzambe azali komona. Wana kozala na pole kouta epai na Nzambe, tozali koloba ma oyo etali binzambi-nzambi te, kasi biso ezali koloba oyo ezali maloba na Nzambe, oyo ezali mosala ya kobondela matina ya bato baza konyokwama. Kasi awa ezali na ntina ya likambo moko oyo ezali na bosenga na yango. Nkolo na biso azelaki ntango ekoka mpe ye amataki, mpe bato bakabwanaki na ntina na ye. Na verset 14, na Jean 7:14, wana ntango feti elekaki mwa moke, Nkolo akotaki na tempele mpe abandi koteya. Soki ye aponaki na ntango oyo makambo elekaki ja na katikati, mpe ye akotaki katikati na lingomba mpe abandaki kolakisa bato. Na verset 15 balobi ete, ekomami ete, Jean 7:15, bato bazalaki kokamwa, balobi ete: "Ndenge nini ye akomi mutu na mayele, wana ye atanga ata moke te?" Atanga ata makomi moke, atanga ata makomi te. Epai nini ezali koyela ye mayele oyo? Ewuti wapi? Mpo ete ye azalaki koloba likambo nyonso oyo basakoli batiaki katikati na monoko na ye, mpe yango ekomisamaki. Ye azalaki kosolola na ntina na yango mpe azalaki kosala. Ye nde azalaki Yawe oyo na ntango na kala, ye nde akomi Yesu na kondimana na sika. Mpe awa bato bazalaki koloba ete ye azwi mayele oyo wapi, boyebi oyo nyonso, koyeba makomi oyo, nzoka nde ye nde makomi nyonso to ezalaki kosolola na ntina na ye. Mpe bango bazali koloba ete ye atanga na ye te na ntina makambo wana. Mpo na bango, solo ye akendaki na baklasse na bango te. Te, ata lelo ya koya te mpa na bino, akoya na baséminaire na bino to alanda mateya na bino te. Soki ye akoka kokóma kuna, ebongaki ete ye akende kaka na temple na bino, mpona ete ye akoka kolakisa. Kotalalaka makanisi ya bato, ye azali kuna te. Ye aza kotalaka ete ndako na ye ezali esika ya kobondela, esika nini Nkolo akokonetolama, esika nini biso tokoki kotia ye na esika na liboso. Ezala biso tozali kondima to kondima te, wana ntango biso ezali koya na kati na lisanga, biso ezali koya mpona kokutana na Nkolo, koyoka eloba na Nzambe, ete Nkolo abongisa biso, tokoka kozwa bomoi mosusu ya sika. Tokoki kozala na bokeseni na mosika, me soki toye awa mpona koyoka eloba, biso ye awa mpona koyoka eloba na Nzambe. Nzambe nde akosolola biso makambo ya molimo. Na verset 16 elobi boye, Yesu alobi na bango: "Mateya na ngai ezali kowuta epai na ngai te, ezali kowuta na oyo atindi nga." Jean 7 16. Na verset 17: "Soki moto alingi kosala mokano na ye, akososola ete soki malakisi na ngai ewuti epai na Nzambe to nazali kosolola na ntina na ngai mei." Wana nde ezali fungola. Oyo azali ya Nzambe ayokaka liloba na Nzambe. 840. Mpe oyo Nzambe azali ya Nzambe alobaka maloba na Nzambe. Yo ene ezali ndenge yango ezali kolandana. Okoki kokabola makambo oyo te. Nzambe azali kotinda liboso liloba na ye, mpe azali kokengela na kondima na ye. Na kati na kondima bilaka ezali, mpe bato oyo ye bazali kokota katikati na bilaka na Nkolo. Mpe nsima na biso tozali na boyokani na Nzambe, mpe biso tozali kozela ti ntango na Nkolo oyo ye abongisaki mpo na makambo mosusu. Yesu alobi na bango na verset 16: "Malakisi na ngai ewuti epai na ngai te, kasi ewuti na oyo ye oyo atindi ngai." Awa mpe azalaki koloba lokola mwana na moto. Wana kotalaka ntango ye abikaki na se oyo, ye abikaki kolakisa lokola mosakoli oyo Moïse alobaki mpe akomaki: "Nzambe akobimisela bino kati na bino mosakoli moko lokola ngai. Oyo nani akoyoka mosakoli wana te, ye bakolongola ye." Deutéronome 18 15 kati na lisanga. Acte chapitre 3, akoki mpe kotanga yango. Pierre azali koloba yango na oyo ezali liteya na ye. Acte chapitre 3 na verset 21, na kotalela ko etali Yesu. Acte 3 21. Ebongi ete lola ye kwa koyamba eti na ntango oyo makambo nyonso ekozonga, kotalelaka maloba oyo nyonso alobaki na basakoli na ye ya bule kowuta na ntango na kala. Na verset 22, Moïse alobaki: "Nkolo Nzambe na biso akotindela biso katikati na biso mosakoli moko akozala lokola ngai. Bino bokoyoka ye na oyo nyonso ye akolobela bino, oyo nyonso ye akoloba na bino." Mpe elimo nyonso oyo akoyoka mosakoli oyo te, ye bakolongwala ye mpe bakoboma ye katikati na bato. Ya Nzambe. Bato bakokaki koyeba ete Mesia akozala mosakoli, mpona ete Moize asi atatolaki yango. Yango nde biso tobongaki koloba, yango ezalaki elaka oyo Nzambe apesaki kowuta na ntango na kala. Wana babeti sete, balobi ete bino bokoyoka ye na oyo nyonso ye akolobela bino. Bapambolama baoyo nyonso bazali koyoka lelo oyo nini oyo ye alobaki. Biso tozali kotala na nsima te, mpe biso tozali koloba te mpo na nini ye bayokaki te na ntango wana. Kasi lelo mpe Nkolo azali koloba na biso liloba moko wana na ntango na biso. Ebongi na biso tokoka koyoka ye na oyo nyonso ye azali koloba na biso. Eza kaka te soki yango ezali kosepela na biso to te yango ebongisami na lolenge na biso, kasi yango lokola ekomami awa na verset 20, bino ebongi na bino boyoka ye na oyo nyonso ye akolobela bino, na verset 23. Mpe elimo nyonso oyo azali koyoka mosakoli oyo te, ye bakolongola ye mpe bakobengana ye katikati na libota. Mikolo ezali koya, biso tokomona yango ete baoyo nyonso bayoki Nkolo te, baoyo nyonso batosi ye te, bango bakotikala bakoyoka na soni. Nzambe aza na posa na bana oyo batosaka ye, mibali mpe basi oyo bazali komemela ye esengo, baoyo bazali koyoka. Moto oyo nyonso azali na bana ayebi ete eloko moko ezali mpasi soki ozali na bana oyo bayokaka te. Kasi Nzambe aza na mposa bana oyo baza na botosi, oka bazali koyoka te, me bazali kondima mpe bazali koyoka kotosa oyo nyonso tu ye alobi. Tozonga kuna na Jean chapitre 7, ya Yoane chapitre 7 na verset 17. Soki moto moko alingi kosala mokano na ye, akoyeba ete soki mialakisi oyo ngai nazali koloba euti epai na Nzambe. Wana mpe ezali esika nini biso tozali kobeta sete na likambo wana. Na ntango na biso mpe toyeba ete koswana nyonso tu ezali na ntina moko te. Etikali kaka motuna moko oyo ebongi na biso tokoka kopesa eyano. Ete yo ozali pembeni ya kosala mokano na Nzambe? Soki ezali nde wana, Nzambe akomonisa, akofungolela yo liloba na ye. Yango ezali kotambola na molongo. Soki moto alingi kosala mokano na ye, ye akoyeba ete soki lelakisi oyo ezali kowuta epai na Nzambe. Ebongi na biso tokoka kozala pembeni dabord ya kosala mokano na Nzambe, mpe nsima na yango biso tokoyamba malakisi oyo ewuti epai na Nzambe. Biso tokososola ete ezali moto nde azali kosolola na biso te, kasi ezali nde Nzambe asololi biso na nzela na moto. Kasi ebongi na biso kati na biso totonda na kondima ete tokoka koloba ete iyo na Nzambe mpe na liloba na ye, iyo na kati ya mokano na ye, ata kotalelaka makambo oyo nyonso to ekoki te. Donk biso tozali komituna, biso toyebi ete Nzambe azali kosala ngolu mpe ye azali kosalisa baoyo nyonso to bazali babongami mpo na kolanda na nzela na ye, oyo azali koloba na ntina na ye moko, oyo azali koloba na ntina na ye moko azali koluka lokumu na ye, kasi oyo azali koluka lokumu ya oyo atindelaki ye, ye azali solo, mpe bokomona kati na ye makambo ya mabe ezali te. Yango mpe ezali kokokisama lelo. Oyo azali kosolola na ntina na ye moko, ye azali koluka lokumu na ye moko, azomema malakisi na ye, mateya na ye, ye azali kobatela oyo etali ye moko. Kasi oyo azali kosolola na ntina na Nzambe, ye akoti na kati na mwango na Nzambe. Eloko ekoki kosimba biso na motema ezali kaka ete tokoka kowumela liboso na Nzambe na ntango na oyo ekeke mabe, mpe tokoka kotelema toloba ete, Nkolo moyengebene, yokela biso mawa. Na ntina ya bolingo ya nkombo na yo, ya bolingo ya liloba na yo. Biso toyoki bilaka na yo, mpe biso tozali mipesami mpo na kondima mpe kolanda yo tii na suka. Nzambe akosala biso ngolu ete akososolisa biso ete biso tokomona mpe tokososola nyonso kowuta na bonzambe, mpe moko akoluka alakisa moninga te. Biso nyonso tu tokolakisama kowuta na Nzambe. Yango nde ekomami na Jeremie 31 34. Jean 7 18. Oyo azali koloba na ntina ne moko azali koluka lokumu na ye ye mei. Soki otali na mokili, bato baza koluka bayeba bango, bakumisa bango, bakoka konetola bango mpo nete bango moko bakoka kozwa lokumu wana. Kasi nani lelo azali koluka lokumu oyo ewuti epai na Nzambe, oyo azali kosepelisa solo Nkolo? Nani yango azali pembeni mpona kokokisa mokano na ye? Mpe ye akososola ete soki liloba oyo biso toyoki, bilako oyo epesameli biso, yango ezali solo to te. Lelo oyo lisusu ekozala lokola na ntango ya kala. Bato bakoloba ete moto oyo azali moto malamu, bamisusu bakoloba ete azali mozimbisi. Nani akoki kobongola yango? Biso tozali baoyo bazali komema momboto na Nzambe, mpe biso tozali koyokana ata moke te na baoyo ezali na binzambi-nzambi. Bato bazali koyina ti na kufa, bamisusu bazali kolinga ti na kufa. Yango nde ezali ndenge wana. Bamisusu bazali kondima, misusu bazali koboya. Oyo ezali banzela na Nzambe, okoki kobongola yango te. Ngai nazali kotala ntango nakomaki na Chicago, ndeko mwasi moko ya mokolo azalaki na ba 92 ans. Ba 92 ans, ayaki, ayambi ngai, abe ete: "Frère Frank, biso ozali kozwa makomi kouta epai na yo wuta kala. Ngai nandimaki te moko mosusu nakomona yo." Mpe ye apusana ye pembeni na ngai mpe ayambi ngai, mpe ye alakisaki ngai oyo ezalaki katikati na ye, akumisaki ngai. Ngai nayokaki mpasi kati na ngai. Biso tozali banani? Biso tozali kaka baoyo tozali komema liloba na Nzambe. Kasi oyo asali makambo nyonso wana ezali kaka ngolu, ezali kaka ngolu euti na Nzambe, ke biso tokoki komona mpe koyoka. Mpe biso tozali vraiment pembeni mpona kokanga minoko na biso, kasi ntango na biso nano ekoki nanu te. Kotalanaka boye, toza komona ete biso tokoza na posa ete tokoka kosala makelele ebele wana ntango bato bazali esengo, bazali kobina, kasi nyonso wana ezali na ntina moko te. Biso ozali na makanisi na biso te, biso ozali kolanda nzela na biso te, tozoloba na ntina na biso te. Nazoyebisa bino, kotambola na Nzambe ezali nzela ya moko na moko, ezali nzela oyo ezali pole. Ezali nde na nzela wana biso ozali kotambola, mpe biso ozali kotala epai nini biso ozali kokende. Mpe soki biso ozali baoyo na kati na bato oyo bazali kosala mokano na yo, tokoyeba ete na ntango na biso, soki makambo oyo milakiso bizali koyoka ewuti epai na Nzambe, mpe mutuna nyonso te kozwa ewuti epai na Nzambe. Oyo alobi ete ntango na ngai nano ekoki te, wana tokoloba ete ntango na feti wana ekomaki na katikati ya feti, babe ete Yesu akendaki wana. Semaine katikati nango esi elekaki, babe Yesu ayaki, mpe bato bakamwaki na oyo ezalaki mateya na ye. Ye Nzambe nde atindaki, aza kolukaka lokumu na Nzambe, mpe katikati na ye makambo ya mabe eza te. Na Jean 7 na verset 18 elobi ete yango ezalaki lolenge wana wuta ebandeli, mpe kozala ndenge wana ti na suka. Liloba ekoki koleka na bapasi, ekolekana na banzela oyo ya mindondo, kasi ngai nakoki koloba yango ndenge nalobaki na ebandeli: ezali te elubu oyo ezali komema makambo oyo nzoto ezali komema, kasi kotala ete momboto na Nzambe oyo biso ezali komema, yango nde ezali na motuya. Basakoli nyonso, kotalelaka kobanda na Eli. Ezalaki bango nyonso balandaki nzela oyo ezalaki kokoka na nzoto na bango. Me ntango bango bazongaki na putulu epai nini bango bawutaki, kasi lobo bango bamemaki yango etikalaki mpo na libela libela lokola momboto oyo ewuti epai na Nzambe. Biso tozali awa te mpo na kopesa lokumu na bato, kasi kotalelaka Nzambe oyo epai nini ye abateli liloba na ye uta kala ti ntango na biso. Na oyo etali ngai, oyo ezali oyo ya motuya koleka mpe yango ekokisama ezali ete Nzambe na ntango na biso oyo, na ntango oyo ekeke mabe oyo, ye asali ete biso tokanga minoko na biso, ete biso tokoka kovanda na makolo na Nkolo mpe tokoka koyoka liloba na ye. Yango ezali ngolu monene koleka. Biso nyonso tozolingaki tokende na kati na babato oyo tokoka kogangaka, kokende na batrain, koloba. Moto nyonso aza na mposa koya kosala eloko moko, kasi na ngolu na Nzambe biso tokangi minoko na biso tii na ntango oyo ntango na Nzambe ekokokisama. Nayebi ete ntango ngonga ekobetama mpo na yo, mpo na ngai, ata makambo ekoya na ndenge nini, biso tososoli ete sango oyo ewuti epai na Nzambe, ete lilakisi oyo ewuti epai na Nzambe, ete moto moko awuti epai na Nzambe azali katikati na biso. Yango oyo Yesu alobaki yango nde ekokisami. Soki bato bakokaki kozala liloba na ye, soki balingaki ye, balingaki mpe liloba na ye, balingaki mpe koyamba bilaka na ye. Ezali ndenge wana na ntango na biso mpe nyonso ekokende na alima. Eloko moko te euti na bato ekokoki kotelema, ekokota kati na biso. Ata bakosi bino mbala mibale, baoyo surtout bazangi kondima, bango bakomona mpasi te, mpo na bango bandimaka na bango te, mpo na bango oyo bandimaka na bango te. Kasi baoyo nyonso bazali kozela, bazali koluka bilaka na ye ekokisama, bayebi ete Nzambe azali kosolola na biso. Kasi Nzambe alakisi biso ete biso tokoki kosala oyo biso tolingi te. Ebongi na biso tozela ata nyonso ezali koleka malamu, to tomoni ete nyonso ekomi pembeni. Ebongi na biso tozela kaka ti ntango na Nzambe ekobeta mpo na biso. Yango ezali facile te. Tala ndenge ndeko Branham azelaki ti ntango na Nzambe ebetaki. Lelo mpe ezali lolenge moko. Ngai natangaki oyo kofungola buku ya liboso, lolenge nini Nzambe abongisamaki makambo na ye nyonso. Mpe wana ndeko Branham alobi ete nalingaki kosala libunga moko makasi soki Molimo na Nzambe eyaki te katikati na epai nini nazalaki na midi mpe afungola nga makambo oyo. Oyo moto na Nzambe oyo atangaki makambo oyo bato bakomaki, alingaki koloba na ndenge na yo na ntango oyo ya so ya liboso, kasi yango ezalaki ndenge moko te na emoniseli. Mpe alobi ete ekomaki na midi, makambo wana ekomaki, yango Nzambe afungolelaki ngai yango. Ye mpe azalaki kaka moto, akokaki koloba eloko moko te soki Nzambe afungoli ye makambo wana te. Yango ekotikala ndenge wana libela na libela. Bato bazali koloba ete ndeko Branham alobi boye, ndeko Branham alobi boye. Soki ozwi na Jean chapitre 7, Nkolo alobi ete ngai nakomata te, bokende bino moko. Mpe mikolo 3 nsima, ye moko akendaki mpe akomaki wana. Ekoki kosalama ete na bambula ekoki koloba koleka, mateya ekoki komemela biso pole mosusu mpe tokoka komona makambo ndenge biso tozalaki komona yango te. Nyonso ekomonana na ndenge ya sika. Wana kotalelaka ngolu na Nzambe, biso tokokende liboso. Yango ezali na ntina nini? Kokabwana moko ezali katikati na bato. Bamisusu bazali koloba ete nyonso ezali malamu na oyo biso ezali koyoka, bamisusu baloba ete nyonso ezali malamu te. Kasi yo ozali na esika nini? Soki yo ozali na loboko oyo na Nzambe, yo okotosa liloba na ye, yo okotosa, okondima bilaka na ye, mpe yo okangami na nzembo. Mpe yo okotambola na nzela ya Molimo Santu. Kasi soki ezali lolenge wana te, yo ozali kotala oyo ezali makanisi ya bato oyo ekoyokisa yo soni na ntango na yango. Mpe ekomami ete na Jean 7:18, oyo azali kosolola na ntina na ye moko azali koluka lokumu na ye moko. Paul akomeli Bakolente, alobi ete na lokumu na babwakisa yo, nini ezali malamu? Na 2 Corinthiens 6 na verset 8. Bino bososoli yango na mokanda na Bakolente. Nkolo awa azali koloba na biso ye moko na oyo etali exemple moko oyo ezali vraiment na motuya. Alingi kososolisa biso mpe alobi na biso nyonso ete libota na ngai, ngai nazali na bino, nakozala lisusu na bino. Mpe ngai natie liloba na ngai mpe molimo na ngai na mitema na bino, kasi bozela ti nyonso to ekotambolama na alima, ezala bacirconstance, batango mpe bilaka nyonso, ezala baministère nyonso tu wana, ntango ekokokisama eloko, ntango ekozala lisusu te, makambo nyonso ekolekana malamu moko likolo na mosusu, kasi ebongi na biso tozela tokoka kotinda ya kotindikana te, kasi biso tovanda kaka na katikati ya makambo wana, mpe biso tokoka kotala, mpe biso tokomona makambo minene oyo Nzambe asali mpo akosala mpo na biso. Tika ete Nkolo apambolama. Bozomona ete oyo ezali Molimo na Nzambe. Ferus atangi oyo ezali Ecclesiaste na chapitre 3, koloba ete makambo nyonso tu ezali na ntango na yango, kokufa, kobika, nyonso tu ezali na ntango na yango, kobuka mpe kolona. Kasi zawa Nkolo alobi na Jean 7, ntango na ngai nano ekoki te. Eloko nyonso ezali na ntango na bango. Yoane azalaki na ntango na ye mpe na ministère na ye. Nkolo mpe ayaki na ntango na ye. Oyo nyonso ekomami na ntina na Yesu kutu yango ekokisamaki. Bantoma, lingomba, eloko na eloko ezali na ntango na yango. Biso mpe tososoli na nzela na ngolu ntango nini oyo biso ozali kobika. Soki biso tokoki kososola lisusu ete eta na ntango na biso, biso ebongi na biso tosala mpenza mposa na biso te, te ebongi ete biso tomemama, toloba ete oyo na biso bato tosala boye, sala boye te, ntango na biso nano ekokisami te. Yo sala bingai na kotikala awa. Ata biso tososoli mokano na Nzambe, biso toyebi ete eloko nini oyo Nzambe alingi kosala. Ebongi na biso tozela ti ntango na Nzambe ekoka kobeta na ntina na yango. Yango nde ezali kosalama na bokeseni ndenge bato bazali kokanisa. Bango balingi kolanda makambo na ndenge na bango, baza kosala bango balingi, kasi yango ezali kokoma mpasi soki olingi tolanda vraiment mokano na Nzambe oyo ezali parfait. Bato bazali kososola pete. Ngai nazoyebisa bino solo, moto oyo na Nzambe ye akoki komisosola ye moko te, akoloba kaka ete Nzambe na ngai, mpo na nini yango ekoki koleka kaka boye? Ekozala na moto moko te oyo akoki komisosola ye moko na suka na makambo wana mpo na koyeba kososola bamisusu. Kasi tokoloba eloko moko lokola ekomami awa ete na verset 17, soki moto alingi kosala mokano na Nzambe, akososola ete malakisi oyo ewuti epai na Nzambe, oyo liloba oyo ya elakisi mpo na ntango oyo ya lilakisi. Mpe soso ata ntango ebongi na biso tozela, tovanda, totambola likolo moko na Nkolo ti ntango na ye ekokokisama mpo na makambo nyonso. Wana ntango na Nkolo ekokokisama, wana ekozala ntango ekokisami mpo na yo, mpo na ngai. Nkolo alobi ete ntango na bino ezalaka kaka wana, me oyo ya ngai ezali ntango ekomi te. Wana ntango na ye, ntango ekomaki, wana ezalaki ntango na Nzambe, mpe ekozala lolenge moko mpo na biso, ntango na Nzambe ekokokisama na ntango na yango. Nzambe alobaki, Nzambe. Akanisaki mpe alobi, ekomami boye ete Nzambe asalaki boyokani moko na biso na Golgota, mpe elaka nyonso tu yango ezali iyo mpe amen. Na kati na mitema na biso, biso tozali kondima yango, mpe tolobi ete Nkolo, yo ozali sembo, yo ozali na mawa. Yo omemi biso tokoka kopema katikati na yo. Yo ofungoli biso liloba na yo, mpe yo ososolisi biso mokano na yo. Ye akomema biso na komemama kotambola na molimo na ye, na ntina ete biso na ntango na ye tokoka kokokisa mokano na ye, kokokisama na oyo oyo ye nde alingi biso tosala, na ntina ete biso tokoka kotika ye nde asala oyo na ndenge ye moko akanisaki yango wana ntango na ye ekokisami. Tika ete Nzambe akoka kolendisa biso na makambo oyo nyonso, apesa biso bopikeliki na kati kati na mateya oyo, na ntina ete biso tokende liboso mpe tozala na elikya katikati na ye. Tokoka koyeba ete Nkolo moko wana azali kati na biso, mpe azali komema mwango na ye na ndenge ya malamu mpe na nzela na ngolu, biso tokozala baoyo bakobika yango. Amen. Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nkolo mpo na eloba na ye na bule. Nayebi te soki liteyi oyo eleki nini katikati na bino, kasi toyebi ete Nzambe azali komema biso na liloba nyonso oyo biso toyoki. Yango ezalaki na nguya makasi mpe ezalaki malamu mingi mpo na biso, mpo na yo, mpo na ngai. Tomoni ete Nzambe azali kosala oyo ye alingi. Moto moko akoki kotindika ye na makasi te. Moto moko te akoki koloba na ye te ete yo sala boye, yo sala boye. Ata bato bazali kotindika Nkolo, kasi ye atikaka te batindika ye. Ye azali kosala kaka mokano na ye na ntango oyo ye moko abongisaki kokokana na mwango na ye, oyo ezali na motuya malamu, oyo ezali vraiment na makambo minene na ntango na ye. Mokano na ye ezali kokokisama. Azali kosala mposa ya moto te, ndenge yo olingi te, ngai nalingi te. Nkolo, oyo ezali ngolu koyeba ete Nzambe azali kosala ntango kaka ye alingi, ete biso tokokoka kozimbisama te, kotalaka ete na ntango ya Nkolo na biso liloba yango nde ekokisami, oyo biso totangi na mokanda na Ecclesiaste 3 na verset 11. Ecclesiaste 3 na verset 11. Wana moto akoki kososola misala na Nzambe te, ebandeli ti suka. Mpe bango basosolaki te nini Nzambe azalaki kosala na ntango wana. Ezali mpe lolenge moko oyo yango ekokisami na ntango na biso. Moto moko te akoki kososola mokano na Nzambe oyo ezali nini ye abongisi. Soki bato bakokaki komona yango na pole, makambo elingaki kozala lolenge mosusu. Bango bakoka koloba ete, Nkolo, tika ete mokano na yo nde ekokisama, pa lokola biso tolingi yango. Wana nde ezali motuya. Nkolo na biso yemei, ye amikitisaki, ye akokaki kosala te na ntango na ye te, azali kozela kaka ti ntango ya Nzambe ekokisama. Yango ezali na motuya malamu, yango ezali monene. Makambo oyo ezalaki minene mpo na ngai, mpe nandimi ete eza mpo na biso nyonso. Liloba na Nzambe ezali na motuya makasi, mpe ebongi na biso nyonso tokangama na oyo nyonso Nzambe alingi kolakisa biso lelo. Tika yango ekota katikati na mitema na biso. Ebongi na biso tokoka kobwakisa Nzambe te te. Moko na moko aningisama te. Nzambe azali kosala na ntango na ye, mpe nyonso tu ekozala na bolamu. Toyebi ete ntango nyonso bato bazali na mposa basala oyo bango balingi, kasi mpo na biso ezala ndenge wana te. Totika ti Nzambe ya kosala. Tomonaki yango na ndeko na biso Branham, bato bazali kotindike na makasi, osala boye, sala boye. Ye akoka koloba ete nayebi ete oyo ewuti epai na epai ya moyini. Alobaki yango solo. Biso totangi yango awa na katikati na sermon. Biso tolingi kotelema kaka na liloba na ye mpe na sango Nkolo apesaki na ntango na biso. Soki bato bazali kosambisa biso lelo oyo, koloba ete. Ete mateya biso tozali kotelema kaka na makomi. Oui, Nzambe apesa biso makomi oyo na ntina ete tokoka kobika na yango, na ntina ete biso tokokeka mosika te na oyo Nzambe apesi biso. Bamisusu baza koloba ete ntango mosusu bango baza na ntina so ya makomi te, kasi biso toyebi ete biso oza na posa na yango. Ebongi na biso tokokozwa ya makomi oyo ezali bilei ya bampongo na ntango oyo Nzambe nde apesi biso yango. Mbala boni ndeko Branham alobaki ete soki mokolo mosusu ngai nazali te, kasi bino bokozwa bilei, bino bokoyoka mateyi oyo ezali deja enregistre. Abete mateya nyonso oyo ntango nyonso ezali oyo ya sika, mpe yango ekokomela biso makambo ya sika. Yango nde ekoki kokoma eloko moko katikati na biso. Kasi soki bato baza na makanisi na ndenge na bango, wana ezali lisusu na ntina moko te. Kasi mpo na biso, ezali esika wana biso tovandi mpe tozali kopesa matondi na Nzambe na ndenge apesi biso bilei oyo, mpe biso tokokangama na bilei oyo, mpe na nzela bilei oyo biso tokokoma ntina suka oyo ezali na motuya tozwaka ko Nzambe apesi biso na nzela na ngolu na ye. Biso tokomi na suka, tolingi tosukisa, kasi ngai nazongisi matondi na Nzambe, motema na ngai etotami mpenza. Toyebi ete Nzambe alobi na biso eloko moko ya monene na makambo oyo, eza likambo moko ya spesiale ya motuya. Yango nde toza na bosenga na yango na ntango oyo. Ebongi ete tokoka kolobaka ete ntango nde Nzambe akosala nini, akosala boye, pwani asali boye te, pwani makambo ezali kokende liboso te. Te, tokoba kaka, tokoka kobika Nzambe na kobanga Nzambe ti Nzambe akokokisa oyo ye akosala. Lokumu mpe masanzo ezonga na nkombo na ye. Amen. Totelema mpe tozongisa matondi. Tata na biso ozali likolo, kouta na mitema na biso mobimba tozongisi matondi mpo na eloba na yo monene mpe bule. Totondisi matongisi matondi nde Molimo Santo akambi biso. Ezali na ntango mpo na makambo nyonso, ngonga na ngonga na likambo na yango. Yo ozali na ntango oyo obongisa, yo ozali na mabota, yo opesi bilaka, yo ozali komema nyonso, yo obongisi nyonso. Nkolo moyengebeni, tozali na esika oyo liboso ya elongi na yo. Ebongi na biso, biso na posa tosala mokano na yo. Sunga biso Nkolo, mpe yokela biso mawa. Biso toza na bosenga ete totambola pembeni na yo, totambola elongo na yo Nkolo, tozala vraiment na boyokani na liloba na yo. Nazongisi matondi mpo na liloba na yo toyoki, makomi oyo nyonso toyoki, yango epesi biso lisusu makasi. Tika ete Nkolo, ntango na ntango na makambo nyonso ekokokisama. Mpe wana ntango ngonga ekobeta, o Nkolo, ntango na yo ekokokisama, minoko na biso ekotonda na esengo mpe na konetola nkombo na yo. Aleluya! Nzambe moyengebeni, yo ozali malamu mingi, yo ozali lolenge moko lobi mpe lelo. Ozali koloba na biso su lelo na nzela eloba na yo, na nzela molimo na yo. Olosololi biso na oyo ezali vraiment pole mingi. Olakisi biso mokano na yo mpe olakisi biso mwango na yo. Nkolo, tokoloba lisusu nini? Tozongisi matondi epai na yo, tozongiseli lokumu, biso tonetoli yo. Tika ete makila, liloba mpe molimo ekoka kosala na nguya nyonso katikati na biso, na ntina ete biso tozala na kokangama vraiment boyokani moko na yo. Aleluya, Nkolo na ngai. Ntango nyonso, eloko nyonso ezali na ntango na yango. Sango malamu mpe kokokisama na baoyo nyonso yo olaki biso. Tozongisi matondi mpo na opesi biso su makasi, olendisi biso lisusu, yo otongi biso lisusu makasi na eloba oyo. Na yo Nzambe na nguya nyonso, lokumu masanzoli ezonga na mboka na yo mpo na libela libela. Aleluya, amen.